Tunanga nini lisusu? Ba pasteur na biso ya Congo botika kopesa biso kofua oyo bino moko boza nango te. Pasteur afandisi bandimi alobi na bango Nzambe apesa biso autorité likolo ya banyama nyonso. Papa, pasteur na biso bandimi ke non, ndenge eza bobangaka lion te, bobangaka o oh, tigre te, bobangaka guépard te, nyama nyonso Nzambe apesa biso autorité likolo na yango. Nzambe alalaka te banda Satana atumbela ye musi na ye etombe partenaire moko abengisi bango kuna na ma campagne. Pasteur a créé, a tourné, atali bandimi mwa ndambo aponi frère Gédéon, yaka lende ngai. Frère sénateur, yaka lende ngai. Frère Fioti, yaka lende ngai. Frère Nene Wenzambi, yaka lende ngai. Bo accompagner ngai. Frère Mwamukasa, yaka lende ngai. Frère Muya, yaka lende ngai. Tala pasteur, ayoki kaka partenaire afandaka na ma campagne. Bandi kokende. Kokende bazokende bakomi na lopango yango, pasteur afongola kaka Porte boye tala mbwa munene ntango akangi kaka hu eh? Pasteur abandi mbangu, pasteur abandi mbangu, bandimi bakomi kolanda ye na nsima, akomi place mo abandi komela pema. Bayi papa, problème nini yango okimi? Yoka pasteur eh, bino bomoni mbwa wana te aza sie méchant. Ah papa, yo moko oteki biso kote obanga banyama te, okimi mbwa abi. Ah ba frère, bofongolaka miso, bofongolaka matoi ntango mosala Nzambe azotiya bino. Il faut matoi na bino efongolaka, ezalaka ya kofongama vers basala Nzambe. Est-ce nga ntango natangaki banyama oyo biso tosengeli tobanga na monoko na ngai, boyokaki nabimisaki kombo ya mbwa? Oyebi te mbwa aswaka, oyebi te mbwa aliaka motu lokola, oyebi te mbwa aswaka. Donc ondima pasteur esilaki kaka mpo na mbwa wana. À suivre, à bonne chance et je m'arrête. Mbongo bandongo bapesi nga te, mbongo solo ekoki 1000 francs ndenge.